Bande Konangai, bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue encore une fois dans l'émission Nabiso, bienvenue encore une fois dans la chaîne Nabiso, chaîne Nabino, INSNM officiel. Bienvenue encore une fois Balandi Nabiso Yakala, bienvenue encore une fois Balandi Nabiso Yasika, hein, Bande Konangai. Na système kaka propre quand na ebisa bino. Nous souhaitons bien que meilleur vœu, bonne année, bonne fête de partout où vous nous suivez. Bande konanga na système propre. Kaka ndenge na ebisa bino soki ya koloba ezate bokoyo kabiso te. Donc soki boyo kibiso donc ya koloba ezali, hein? Bande konanga dossier sur dossier, makambo sur makambo. Ezo mata, ezo kita. Moyen ezate. Bino tout boyebi, bino mo boyebi. Mikolo sur les réseaux, Fali Ipupa, Base et l'équipe fort. Mingi vraiment pour naye. Ba dossier belé au mati bo kiti boye Fali Ipupa. Bo Insta Fali Ipupa. YouTube, Facebook, TikTok n'en parlons même pas. Fali Ipupa, Mikolo Oyo. Pèse l'équipe trop dans combo naïe. Hein? C'est pourquoi Bissopé INSNM officiel. Tout le monde qui est au vent dans la Bissoki miate. Donc, kaka nege boyo moko boyebi. Tozala kawana kaka pona ko réagir côté moi ba analyse na biso na système moko ya propre. Hein? Bande konangai. Lelo na yeleni bino pe dossier asika na ndeko na biso mo ya Camerounais ba boyoka kala mingi te na ko tiala bino audio na ye boyoka mwa réaction na ye, hein? Bande konanga kande na ebisa bino tozala mwana motema pona ba artiste na biso soki tozoyoka biloko ya boye bato bao ba na mboka na biso te ba mboka lokola ba Cameroun wana ba Côte d'Ivoire ba Nigeria bato ba mboka msusu bazokumisa ba artiste na biso mais tozomona biso pe biso ba artiste na biso ya mboka na biso mais tozana temps na te ya ko hein ya ko supporter bango ya ko encourager bango wana eza pasi vraiment bandeko na ngai kala mingi te na otiela bino audio ya ndeko na biso mwa Camerounais a réagir vraiment pour na makambo ya Fali Ipupa, hein? Na lingi na tia hein? Na loba ebele te kaka ndenge bino moko boyebaka biso to réagiraka to tiaka analyse après donc bolanda ye boyoka ye après na kotia analyse na système moko ya tokos kaka ndenge bino moko boyebi bandeko na ngai hein? Kaka ndenge na yebisa bino avant na tiela bino audio je vous prierai surtout na rappeler moi ba landi na biso balandi ya biso ya sika. Ce qui est la première fois na ya kokota na chaîne na biso, chaîne na bino INSNM officiel. Comment ça na kate pe ko s'abonner. Tant on so s'abonner, o cliquer pe na ngonga na notification. Malamu ya ngonga na notification za nini à chaque fois que vidéo ya sike koti ozala notifier pour que ozanga ngote. Ceux qui ont s'abonner te ndeko na ngai ceux qui ont cliquer na ngonga notification te donc ko zanga biso à la prochaine fois. Donc pour que zanga biso te abonnez-vous massivement et surtout vous cliquez dans la notification, surtout pour être notifié. Sans plus tarder, bandeko na ngai, toyo kandeko na biso oyo et après je vais vous revenir. Natia mo analyse na système moka tokos. Ali, comment tu t'expliques? La parole de Dieu. Excuse-moi de dire ça. Je sais que non, vas-y, dis-le. Oui, je vais le dire. Dis-le. Je sais que les Congolais sont beaucoup plus attachés à la religion. À la religion, exactement. Les chrétiens et tout. La parole de Dieu dit quand Dieu veut élever un pays, il leur donne un bon dirigeant. Oui. Chez vous, Dieu vous a élevé par rapport à la musique, il vous a donné Fali. Ça, je vous le dis. Depuis la nuit des temps jusqu'à aujourd'hui, c'est Fali. S'il faut qu'on entre dans les détails, je vous dirai, mais je dis c'est Fali. Aujourd'hui, si le monde entier, les Congolais, ils n'aiment pas quand je dis ça. Pourquoi? Parce qu'ils sont nationaux. Ok. Moi, je suis Camerounais. Tu es Congolais. Donc, c'est déjà de l'international.
Ce n'est même plus, Fally n'est même plus international. Il est universel. Je te laisse le temps de t'expliquer. Parce que là, après le stade, là, je me dis que Fally, peut-être, il va aller dans l'espace pour programmer un concert. Parce que je ne suis pas sûr que, ou je suis sûr et certain que, dans l'espace, là-bas, il y a des gens qui écoutent Fally. Et je suis sûr. Alors, quand je dis que ceux-là vont pas aller au paradis, c'est parce que Dieu a créé l'être humain à son image, n'est-ce pas? Exactement. Ça veut dire qu'il a eu beaucoup d'amour pour créer l'être humain. Donc, dans chaque être humain, chaque personne a son étoile. Exactement. C'est Dieu qui donne l'étoile. Tu peux aller féticher, tu peux faire de la magie. Si Dieu ne t'élève pas, tu ne pourras pas. Alors, Fally aujourd'hui est connu dans le monde entier. C'est grâce à Dieu. Universel, comme tu viens de le dire. C'est grâce à Dieu. Oui. C'est Dieu qui a permis qu'il soit là où il est là. Oui. Mais si tu refuses Fally, ça veut dire que tu refuses la parole de Dieu. Est-ce qu'on se comprend là maintenant? Je comprends. Celui qui refuse Fally refuse la parole de Dieu. Donc ça veut dire que tu ne peux pas dire que tu es chrétien et ne pas aimer Fally. Parce que c'est la parole de Dieu. C'est Dieu qui crée, c'est Dieu qui élève. Mais pourquoi les gens se... Je ne sais pas. Il n'y a même pas à discuter. Comment t'es tombé dans ce lot de gens-là qui sont amoureux de Fally? Comment t'es tombé dedans? Déjà, à la base, comme je disais... Comment tu as parvenu à respecter la parole de Dieu? Voilà, je préfère le dire comme ça. Déjà, je suis croyant. Il faudrait que je respecte la parole de Dieu. Mon amour pour Fally, déjà, ça commence dans le quartier latin. Parce que je n'ai pas connu Fally dans le talent latin. Ok. Honnêtement, je le dis. Ok. C'est aujourd'hui que je suis allé fouiller. Pendant que je suis warrior déterminé, que je suis allé fouiller le passé de Fally. Ok. Mais j'ai connu Fally quand il est arrivé dans le quartier latin. Parce que j'ai plus de 40 ans aujourd'hui. Je ne suis pas un enfant. Quand Fally est arrivé, je l'ai vu arriver. Oui, sûrement. Déjà, tous ces gens, tous ces jeunes musiciens là, ouais, tous ces jeunes musiciens là, tous les Congolais, tous les héritiers, les Fabregas, je les ai vus arriver. Ok. Donc, quand Fally arrive, j'étais encore Kofi. J'étais encore Kofi parce que, sans vous mentir, je vais parler de Kofi, même si vous ne me demandez pas, je vais parler de lui. Parce que là, Kofi me doit beaucoup. C'est pas moi qui lui dois, mais il me doit beaucoup. Donc, on parle d'abord de Fally, oui, on reviendra sur lui. Ça, c'est sûr. On reviendra sur lui. Donc, du coup, quand Fally arrive au quartier latin, bon, moi, je suis Kofi, quoi. J'aime 2-3 personnes, mais je suis... Bande konangai, me voici de retour quand on a bando bisabino qui est aussi les sila moi, na tia moi pe analyse na système au ka tokos quand on a bisabino. Bande konangai, il faut moko tozala mwana motema ya bien pona ba artiste na biso. Soki tozoyoka biloko ya bongo, bato ya libanda, bato oyo ba na mboka na biso te, bazoloba ya bien boye pona ba artiste na biso. Toyoka bien te. Biso pe, je m'excuse, to changeaka ma mitema na biso. Ebele bazalaka wana pona kofinga, non, parce que ye azala soki fan ya mutuki ngani viki azalaka fan na ye te, ako loba ya bien te pona ye. Tolongolaka likambo wana na mutu bandeko na ngai. Kande na bisa bino ke batu oyo ba artiste na biso nde bato ba osa musique na biso etelema ezalaka likolo. Donc il faut topesa bango force wana nde ezosala ke bango pe bazala concentré ba travaillaka toujours dire bino tu bomona lelo musique na biso ya Congo comme okita na Afrique que soit Afrique centrale, Afrique nyonso mobimba biso nde tozali ba premier. Mais so to landela lisusu na Nigeria nde ezwi biso place. Pona nini distraction. Oto yako tozala ini topesa bango force. Biso tokayaka ba base, biso tozala na ba internet pona kofinga bango, kotia bango na ba miniature et puis tofingi bango, donc bango pe baza déséquilibré soki ba yoka ba biloko ya bongo. Donc tolongola ba esprit wana na moto bandeko na ngai, topesa bango force. Bango nde baosa musique ya mboka na biso ezalaka likolo ekitaka te. Tolongola ba bilo wana boloba ebele kofinga bango na ba réseau, eza bien te bandeko na ngai, ezaka bien te. Tolongolaka ba idée wana bandeko na ngai, topesa bango force, bazala concentré, ba travailler place ya biso ba Congolais en Afrique. Tout comme dans le monde, etika ka place où salaka. Na système moko ya propre.
Kaka na système ya bongo mbala moko bandeko na nga nalingaki mwana na profiter mwana pesa ma conseil. Na système moko ya propre. Na mokili oyo bandeko na ngai tolongolaka vie oyo ya kolobaka kaka mabe. Et surtout, bato ebele siko bakomi na système ya réseau. Moto akosala ye mabe boye aza tellement na faiblesse wana ko affronter ye face à face. Akokota na ba réseau, akomotia na ba stati, akomo bwakela ye ba jeton, ba biloko ya bongo emati ekiti. Biloko wana eza bien te pa bandeko na ngai. Biloko wana nde ezosala ke ba vie tozo évoluer te. Tozalaka bato pe ya bien en vraie vie. Oza na mutu asali yo mabe, solola na ye en face. Bandeko na nga tolandelaka kaka réseau te. Tobosana bato ebele baolandaka vie ya réseau eloko moki atie na réseau. Babosana ke toza na ba vie na biso normal, na bandako, na ba famille. Réseau eza na ba vitesse bandeko na ngai. Tokota kaka likambo moki réseau, ndeko asali yo mabe oleo solola na ye boye, oki otie na stati, otie obwaki jeton pour que oyo akoya atala. Et puis obosana ke te akotala ye moko te, bato mosusu ba contact na ye wana bakotala stati wana. Tolongolaka ba biloko wana bandeko na ngai. Soki moto asali yo mabe, soki ye moko pe a reconnaître yango te, parce que ça na bato mosusu ba reconnaître mabe te. Ye moko ya koki osala mabe po na ya kanzaki osala bien. Soki a reconnaître te, affronter ye. Soki affronter ye, omoni ke a réagir te. Tika ye. Quand ne Bible le ebisa biso ke la vengeance eza abiso te, nzambe ye moko ndasa la vengeance. C'est pas parce que non asali o mabe otie na stati boye nde motema moko. Ataka nde otie na stati moko yebi na motema na oke kitika ata. Alors, à quoi sert ya kotia ba biloko na stati mbala moko si rapidement? Bandeko na nga tolongolaka via problème moke tomati na réseau. Problème moke lelo toko motala nde komi via bato ebele. Et comme il y a un problème qui est dans le ti, et ça un problème dans le bateau à Libanda, ti na bateau à famille na e bateau babota mina e bango la bango libu momoko, bako motia problème ya ndeko na yo mama na ya botier, otier na réseau. Donc tokyo mokoma tokomo mona lokola raison nde komi moto ako réconcilier biso que réseau nezo diviser biso bandoko nanga ceux qui vont remarquer très bien et loko diviser biso lelo eza réseau parce que ebela bato ba comprendre te vitesse sa réseau eza nango réseau eza na vitesse mo boye a moko soko za maîtrise te okokweya donc tobosana kate bandeko nanga ke en dehors de tout ça en dehors de tout ce qu'on a de faire toza na vie privée en dehors ya ba réseau en dehors de tout ça toi na vie na ba famille vie personnelle mutu na mutu a vie na ye to sala concentrer bandeko na ngai to sala concentrer na osenga bino na système moko kaka ya propre bandeko na ngai wana nde ezalaki mwa conseil moke nalingaki na pesa kaka ene balobaka na nzela na profitaki mwa moke na système moko ya propre bandeko na ngai na zongi lisusu na mozindo na ya biso ya lelo donc kaka nde na oyebisa bino baartiste na biso tozala na temps wana ya kopesa bango force wana nde ba avancer ekosala ke ba avancer toyebi ke moto aparfois azala te moko bango mpe bakotaka mabe balobaka mabe basalaka mabe mais il faut trouver la moyen ya kosoya quoi ya ko affronter. C'est pas comme mabe mukemba moko zuye yo wana okoti na ba live okomo finga non mutu kingani ya ematie kiti non eza bongo te bandeko na ngai to pesa bango force to pesa bango le vrai amour ba artiste na biso lokola lelo ba Ferrego la ba Fally Ipupa wana baza ba légende vivant basali ba exploit ebele bino mo boyebe kaka awa le 2 mai na me a artiste na biso moko Aigle Fally Ipupa yemo lo atokos aza na double stade de France bino pe boyeba ke wana eza fierté ya mboka na biso eza na mutu eza na artiste ata moko te oyo abandi carrière musicale na ye na Congo akosala exploit lokola Fally alingi asala
ya kosala Stade de France wana moto abandi na Congo ti a évoluaka na Congo toyoka kaka ba Gims wana toyebi ki ame akila na biso ba maître Gims ba ninio toyebi ki ba na mboka mais ba konta bango te ke ba artiste congolais ba rappeur côté ba zalaka ba rappeur français ba konta bango kuna na France bazande na makila na biso mais baza na nani na bazaka na industrie musicale na biso te lokola ke non soki asali exploit mo boye ba kontango na ndenge ya Congo te ba kontaka na ndenge ya France. Alors soki ba artiste comme ba Fally Ipupa lelo ba osala ba Stade de France oyo Kalaming dans quelques mois à Kosala, il faut repérer ça courage. Il faut repérer ça courage vraiment est belé. Hein? Quand on joue na solai na bisa bino to yokati ngana bino frère na biso nani frère na biso bato ebele baloba ki azala Fally mais ya gospel bandolo ba frère na biso Olivier ba ebele ba bengaka Fally ya gospel ya lobaki penza ti na prière à kokota akosala ti na prière pour que jour wana atam zamba sala ngolo vraiment tambule beta te. Donc bon tala amour degré à amour entre biso na biso ne loko wana ezo sala fierté mboka quel que soit que o ayemba ka musique na e gospel o ayemba musique na e profane mais on se retrouve que biso tout tozana amour wana bon comprendre bande konangai. C'est ça qui fait la force, eza unité wana amour wana. Donc to pesa bango force, to longo la distraction. Voilà bande konanga to komi na suka na émission na biso ya lelo na vidéo ya biso ya lelo. En tout cas, je vous remercie encore une fois bino bozwa kata ya kolanda INSNM officiel. Et puis je vais vous rappeler encore une fois bobo sanate ko s'abonner et bobo cliquer la notification pour la prochaine bobo sana bisoté. Merci encore une fois et bye à la prochaine.